esina bato atako lipa atako bilei nyonso tuna bomoya mosanture etondi ntina ya mosanjuli yawe olamu oyo namoni ye nakanisiliwa yekulusu osala monene osali molimo santu otela motema obengi ngai nakomba mosantue napeso nini likozi na moto molo mpe palata nyonso ya yo Alléluia. eutinga mozinga motema ebiminga ndimomonoko nalukina ganga kasi nakoki te motema na ngai esi etondi na babienfe ya nzambe na libota to mpe na sante na ngai bolamu oyo namoni ye nyonso mpona bolamu oyo yosali ye eloko mosusu te na bomoi na ngai eza na motuya lokola makambo oyo masiya asalela ngai oyo elekelanga mabani yango napesa olo to mpe palata ye nyonso napesa soki asebi mpona bolamu oyo namoni ye nyonso mpona bolamu oyo yosali ye eloko mosusu te na bomoi na ngai eza na motuya lokola makambo oyo masiya asalela ngai Alléluia. oyo elekelanga mabani Nzambe aza malamu. yango napesa olo to mpe palata ye Totomboli kombo ya Nzambe na nyonso bomoi. napesa soki asengi Pesa ye merci ya bongwani te Nzambe. Bolamu na Nzambe eleki nyonso. Bolamu na Nzambe eleki nyonso. Bolamu na Nzambe. Bolamu na Nzambe eleki nyonso. Alléluia. Remercions notre Dieu. Dieu merci. Et pas dans Nzambe na bomoi. Alléluia. Qui est comme toi, Adonai? Qui est comme toi? Alléluia. Notre Dieu merveilleux. Remercions le bon Dieu. Dieu merci à celui qui nous a donné le souffle de vivre. Ba bienfait na Nzambe na bomoi na biso. Pesa Nzambe merci. Alléluia. Ezana baka mosuti ezana motu ya la mako. Alléluia. Oza Nzambe malamu. Yeah. Bolamu oyo Nzambe ya bomoi. Pesa merci na Nzambe ya bomoi. Bolamu na ye eleki ebele. Bolamu na ye eleki ebele. Bolamu na Nzambe eleki ebele. Alléluia. Gloire à Jésus. Alléluia. Hey. Bolamu oyo. Bolamu Nzambe oyo namoni. Bolamu na Nzambe oyo asali mpona nga. Bolamu na Nzambe oyo shama asali mpona biso. Nzambe abomoi. Alléluia.
Nzambe mokonzi. Pesa Nzambe merci kumisa ye. Tombola monene na Nzambe ya bomoi. Tombola monene ya Nzambe ya bomoi. Kenda bashandare ya baba. Olamu oyo Nzambe. Tika tokumisa kombo ya dona. Tika topesa merci na Nzambe ya bomoi. Alléluia. Oh Jésus. Alléluia. Bolamu oyo saleli biso. Bolamu paina. Oh alléluia. Bolamu Nzambe abateli biso. Nzambe aza malamu. Bolamu na ye. Mingi baluke bakoma lelo kasi bakomi te. Mais bolamu na Nzambe. Alléluia. Bolamu na Nzambe lekebele. Remercions Dieu. Tombola bozuda Nzambe. Hey kaborobo ya manashakara. Nakokite. Yesu. Yesu. Molimo santo tena motema obenginga na komba mosantu benga la komba mosantu komba mosantu Nzambe abengi biso na komba mosantu ndeko loba merci. Hey. Oh Nzambe malamu wazo pesa Nathalie makasi, wazo pesa mama Ovini makasi, wazo pesa papa Cyprien makasi, wazo pesa Fifi makasi Angélique, wazo pesa mama Philo makasi, wazo pesa mama na biso Alléluia Rosa makasi. Oya zo batela papa Jean Poupa na Londres, azo pesa biso makasi. Nzambe azosala au-delà. Baparents na biso bisika nyonso bazali bafamille baza na kimia. Topesa ye nini Nzambe oyo? Apesi biso makasi lelo. Totala bolamu na ye. Loba Nzambe merci. Mpona bolamu na yo. Ta bonté. Ta grâce. Bao batiki biso. Bao bakufi lelo. Bao balingi bakoma pe na ero bakomi te. Ndeko toleki bango na nyonso te. Toleki bango na makasi te na kitoko te na biso. Mais zanga ngolu Nzambe permettre biso tokoma lelo. Tomona komwa Nzambe loba merci pa na Nzambe. Kanisa te loko moko loba merci. Même le souffle de vie. Kanisa te loko moko. Notre Dieu est merveilleux. Arobo yanda bashi. Bolamu Bolamu yo salié. Yes. Yeah. Maya bo chantare ababa. Samedi lelo. Bolamu na yo Nzambe. Momo ya mashaka bari ababa. Yes. Bien aimé, tu étais peut-être parce que tu es aujourd'hui. Yes. Par la grâce de Dieu que tu es. C'est franchement Qui est comme toi, Jésus? Na etonga maboko na biso yokolo. C'est-à-dire ki bisika telemi yolobi na Nzambe na tomoni maboko. Pe na zoloba merci. Papa, ndako na ngai eza ya yo. Libota na ngai ezotomba miso epai na yo. Biso Bible lobi ete tozotombola miso epai na Nzambe. Epai na ye nde bisika lisugi na biso. Le secours ne vient pas de l'homme.
Les secours viennent de l'Éternel, Yahvé. Alléluia. Adonai. Les secours ne viennent pas des hommes. Zambo Yabateli Maman Gigi, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Oyazo pesa biso makasi tina lelo. Zambo alongolaka biso na filet ya bandoki. Zambo alongolaka biso na filet ya Satana. Zambo alongolaka biso na pla ya monguna. Oya bomusaka tozolala tozoyeba te. Mais Nzamba deviaka. Oya zalaki bana na ye. Monguna kanisaki toleka na gauche, toleki na droite. Monguna kanisaki toleka na pongi, tolamuki ko avant kuti na lamuka. Avant ya lamuka na sina lamuka. Yesu Alai. Alai. Loba bolamu na ye. Bolamu na Nzambe. Yahweh. Yahweh. Nzambe oyo alakisi biso na Congo. Qui est capable de changer la situation. Aza capable de faire Mobutu soka bimiawa. Makile kotanga. Bato wakokufa Mobutu bima makile tanga te na kata Kinshasa. Mawabi asoki Kabila keyawa. Élection bato makile kotanga. Élection Kabila pemeni. Makile tangite. Cette transition aussi. Il y a coalition oyo. Todo ni makenzamba capable. Ya kolongola plein coalition. Samba tu batanga makila. Parce qu'il reste Dieu. Parce qu'il est omnipotent. Parce qu'il est omniprésent. Omniscient, il est notre Dieu. Azalaki azalika kozalibela. Il est le même. Nzambo alongolaka biso na kati ya singa. Nzambo alongolaka biso liboso na maloba mabe. Nzambo alongolaka biso liboso na etuluku na Farayo. Bible lobi Faraon azokoya na etuluku na ye ya bitumba. Bana Israël Moïse alobi totombola misuka ya panza. Garde silence. Boyanda baji, boyanda baji, daria mandaria baba, daria baba bashika, yes, move boyanda, yes, alimanda, tole sana, na pesa, masandoli, ema shakara. Zamba za malamu. Zamba tobika kati na yo. Yaya nisha tabizi so makasi. Aza malamu. Mama titi matondo tabizi so makasi. Tosote coronavirus. Zamba aza malamu. Bori abaya ndogo shaka. Moto akanda koma na dusera molimo. Ezanga makamwa Nzambe. Mutaba neko silika so matches. Ba poli akoma muta dusera. Nzambe. Yahweh. Nzamba mubi. Nzamba Giselle. Nzambe na bomo. Sona kanisi oma Philomène. Tozoli ya pondu. Oh my God. Tango ala sa mala mateli tuti lelo. Na mateli tuti lelo. Ila bulu avec l'eau ya Jésus. Nzambe. Yesu. Tango mateli tuti lelo. Na moni Giselle na bana. Pomoyo. Tango ala sa malamu. Mama bashi. Nene bagi na tawa na Giselle tangi na bana na pomoyo. Oh my God. Zambo malamu. Zambo na kalite ki mokolo un jour. Tu fias kozala na mwana maboko mais nzambo aza malamu. Zambo aza makambo minene asalaka makambo impossible. Na kosenga epai na moto nyonso aloba epai na Nzambe. Molimo santu lobela ngai
Molimo santu teyanga. Molimo santu basanga implice. Yango koza la prière na biso na kombo na Yesu to bondeli. Luba molimo na sambo santu na Nzambe lobelanga. Orientez-moi, expliquez-moi les choses cachées. Parlez-moi les choses que nous ne pouvons pas. Explique-moi les choses cachées. Nzambe merci. Merci Jésus. Adonai merci. Tiga Nzambe zala Nzambe mitima na biso. Molimo santu lobela moto moko na pokwa lelo. Molimo santu lobela nga na pokwa lelo. Molimo santu orientez-moi. Tu as bouleversé ma vie. Tu as bouleversé Jésus. Tu as bouleversé toute ma vie. Ce qui n'a pas dit dans Zaki Koloba, comment la yo Nzambe. Yesu. Ce qui n'a l'amour qui n'a zoko. Avant la loba. Kuna loba gaga merci. Pope mon père sago fait les angas partir. Zambo azamalamu. Zambo azamalamu. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Zambo azamalamu Chantal. Amen. Bisous à mon collègue, l'autre PC, merci. Zambo azamalamu. Zambo azamalamu. Oh, Batiki, bisous de l'équipe. Tu nous as donné 7 samedi. Tika Zamba Kumisama. Zambo azamalamu. Paka blanche, les yeux de l'éternel, la sœur blanche abonde les pendant Nzambe. Atiki moment oyo Nzambe na biso. Après sa biso sous compréhension à parole. Puis ma biso na dimension à foi na abonde na kombo na Yesu. Mokonzi na kokamwa kumwezonga na yo Yesu Masiya mobateli malamu. Merci pour la noce sur la kibiso sur la journée de l'eau, mon congé. Papa, de la livre et merci. Pour nous faire attendre le coup, on dit que le la biso de sous armés. Nous le bilan de Banayo, mon frère, que dit qu'à la vie passée, ça fait mal au bagnon, tu es comme un monocon en Zambé. Pour le yako à l'élo. Pour Sengi Yondo, pour le bela biso. Pour Yenamite, Manabiso et Païnayon. Ezala mabele kitoko tambo pona ya likokweya kuzali liloba na yo ebotambu makasi na biso liloba oyo eleka biso lokola mopepete nkolo ezala malasi kitoko kati na biso Nzambe ongola biso mato ya molimo abeleli yo molimo mosantu lobela biso zwa contrôle ya pensée ya moko na moko Père éternel Nyon sur ma voyage à penser, na lié, à repousser, à bisika, na bikauka. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Maboko makasi pona koloba ekasa malamu betela Nzambe maboko makasi kumisa oyo ezali moko abongi na lokumu ezaka ka Yoshua Mashiach topesi Nzambe na biso merci. Voilà na pesi merci na bandeko nyonso baza na ligne tozwi mwa moke kokoso na motei ya pokwa lelo mwana na ye akwesi telefone baby alors tout en a choisi, moi et connecté mais nous allons continuer pour que tous les cas yoka maloba nanzambe. Voilà, tout en a verset mi balé, tout kotanga pour te partager la parole de Dieu. Tout en a 3 actions de la prophétie. Les 3 actions. Notre thème est allé juste prophétise. Mais nous avons les 3 actions de la prophétie. Nous allons lire premièrement le livre de 1 Corinthiens 14. 1 Corinthiens 14. Nous allons aller tout le monde retour le salle mawana.
1 Corinthiens 14, kobandana 3, tokotanga peka bandana 1 tina 3, mais na otanga 3, Bible bina biso, celui qui prophétise au contraire parle aux hommes. 1. L'édifie, les édifie. Donc moto azoloba azo prophétiser, azoloba epana bato eloka liboso azako édifier. Voilà la première action. La deuxième action, azali ko exhorter. Et troisième action, c'est il console, le consoler. Donc il a 3 actions dans la prophétie car nous a dit le livre de 1 Corinthiens 14, 3. Celui qui prophétise au contraire parle aux hommes, les édifie, les exhorte et le console. Ça c'est notre premier verset. Et nous allons lire maintenant deuxième verset dans l'Ancien Testament, dans le livre d'Ézéchiel 37. Je commence par 1, je vais lire jusqu'à 10. Comme ça nous allons partager la parole de Dieu. Le voilà, je lis au nom de Jésus. Amen. Ézéchiel 37, 1 à 10. La main de l'Éternel me fit sur moi, et l'Éternel me transporta par son esprit et me déposa dans le milieu d'une vallée remplie de ossements. Il me dit, passe auprès d'eux, tout autour, et voici, ils étaient fort nombreux à la surface de la vallée. Et ils étaient complètement secs. Il me dit, fils de l'homme, ces os pourront-ils revivre? J'ai répondu, Seigneur l'Éternel, tu le sais. Il me dit, prophétise sur ces os. Ça c'est notre thème. Prophétise sur ces os. Ou bien prophétise. Il a dit, prophétise sur ces os et dis-leur, ossements desséchés, écoutez la parole de l'Éternel. Ainsi parle le Seigneur l'Éternel à ces os. Voici, je vais faire entrer en vous un esprit et vous vivrez. Je vous donnerai des nerfs, c'est-à-dire du courage. Je ferai croître sur vous de la chair et je vous couvrirai de la peau. Je mettrai en vous un esprit et vous vivrez. Et vous saurez que je suis l'Éternel. J'ai prophétisé selon l'ordre que j'avais reçu, et comme j'ai prophétisé, il y a eu un bruit. Et voici, il se fit un mouvement. Et les ossements s'approchaient les uns et les autres. Les uns des autres. J'ai regardé et voici, il est vent de nerfs, la chair crue et la peau de couvrir et la peau le couvrit par-dessus, mais il n'y avait point en eux d'esprit. Il me dit prophétise et parle à l'esprit, prophétise, fais fils de l'homme et dit à l'esprit, ainsi parle le Seigneur. L'Éternel esprit vient des 4 vents, souffle sur ces morts et qu'ils revivent. Je prophétisais selon l'ordre qu'il m'avait donné. Et l'esprit entra en eux et ils reprirent vie et ils se turent sur leurs pieds. C'était une armée nombreuse, très nombreuse. Amen. Amen. Voilà, je voulais que nous puissions écrire et nous allons partager la parole de Dieu. Voilà notre thème. Dieu dit à Ézéchiel, prophétise sur ses os. Voilà, ezalaki lignement, il y a une nouvelle alliance.
Dieu voulait faire une nouvelle alliance avec le peuple qui va donner de nerfs, de la chair, des peaux et puis de l'esprit. Donc, réformer un peuple. Où Dieu voulait donner naissance à un peuple qui va faire une alliance avec lui. Donc, la nouvelle alliance, Dieu a préparé. Dieu avait déjà commencé à préparer la nouvelle alliance dès l'Ancien Testament. Parce que lorsque Ézéchiel nous parle, il nous parle de l'alignement de la nouvelle alliance. Premier pas de la nouvelle alliance, il nous a parlé de la nouvelle naissance. Ou plutôt par là qui, sur la nouvelle naissance, c'est que Dieu nous a purifiés par l'eau de la parole. Et l'eau du baptême, c'est seulement juste un symbole pour l'engagement extérieur. Mais l'eau qui est la parole de Dieu nous a purifiés intérieurement. Concernant la nouvelle alliance, il a dit il donnera un cœur, non de la pierre mais de chair. Et il a dit il mettra l'esprit à l'homme. Et l'homme deviendra une église, c'est une habitation de Dieu. Et quatrième point, on avait parlé que celui qui est né de Dieu doit lire, écouter la parole de Dieu, pratiquer la parole de Dieu. Donc c'était les 3 points. Oh, qui 4 points plutôt, tu parlais sur la nouvelle alliance. C'était l'alignement, et plutôt sur la nouvelle naissance. C'était l'alignement de la nouvelle alliance. Alors, qu'est-ce qui s'est fait? Il y a une vision. Oh, Ézéchiel a vu, la Bible dit, Dieu a pris son esprit. Nzamba zui esprit na ye, a memiango na vallée. Na kati ya vallée wana, balobi ete ezalaki sec. Vallée ezalaki ya kokauka. Parce que pourquoi? C'était l'image. Le lengini bana Israël bakomaki ya kokauka. Batikaki nzambe, bakenaki na nzamba d'étranger. Bazalaki éparpillés parce qu'ils avaient profané le nom de Dieu. Ils avaient profané le nom saint, le saint nom de Dieu. Faut bien dire ça. Le saint nom de Dieu était profané dans la libota Israël. Alors, bazalaki éparpillé dans mokili mobimba. Bazalaki par-ci par-là. Mais Nzambabi non. Pona le cas, nako sauver. Bazalaki le saint nom, mon nom. Il faut une nouvelle alliance. Et dans cette nouvelle alliance, il faut que Batouana Babota Malanga Moko Nzambe. Il faut avoir une nouvelle naissance. C'est que Bazoua la vie de Dieu. Autrement la vie éternelle. Et côté la bango. Et puis Bazana partage na kata salut. Alors le salut c'est un paquet. Oh yoto mega ko partager. Alors ici, nena bana pourquoi le lo Nzamba zolo bana Ézéchiel prophétise sur ses os. Qui c'était ces os? Osu oyo ezalaki bato nyonso bazalaki éparpillé na mokili mobimba. Ba oyo babengami ba Israélite bazalaki éparpillé, bazalaki abandonné. Pourquoi bazalaki abandonné? C'est parce que batikaki nzambe, c'est parce que ba profanaki le saint nom de Dieu. Alors bazalaki abandonné. Maintenant nzambe alinga formé, alinga restauré, alinga mema bango, apesa bango un esprit, apesa bango une vie, une nouvelle vie, apesa bango un nouveau départ, apesa bango une force yasika, apesa bango l'image yasika, a restaurer vie à mutumoko, apesa mutuana une vie ya yemoko nzambe. C'est que l'image de Dieu. Et qu'est-ce qui se fait? Nzambe il faut utiliser Ézéchiel. Si quand Nzambe a utilisé mutumoko na pourquoi le lo, na yebi que Nzambe a utilisé Ézéchiel l'Ancien Testament. Mais je parle de la nouvelle alliance. C'est que Nzambe a utilisé mutumoko na pourquoi le lo a prophétisé. Oh my God. Na lingo beta tolo bisiko ozali loba, je vais prophétiser.
Je vais prophétiser. Au nom de Jésus, je vais prophétiser. C'est que quelque part, même Joël a lobby dans les derniers temps, jeune fille, jeune gens, la revêtir dans l'esprit en Zambé et ils prophétiseront. My God, pourquoi le monde va prophétiser. Ce qui mon cause à kokangama, Zamba fongolo mon koloba, au côté ya bateau, c'est lui qui prophétise. Nous allons expliquer ces 3 points. C'est lui qui prophétise, il édifie, il exhorte et il console. Amen. Oh my God. Babi azoko édifier, c'est lui qui prophétise plutôt. Il prophétise pour les hommes. C'est quelque part, mutufa yo kapenza ke mutoyo azoko édifier ngai. Moto azoko exhorter motema na ngai. Moto azoko consoler motema na ngai. Ndeko, soki situation na yo komaki ko kauka sec. Soki kana yo ezali ka mikuwa na situation ya sec et comme impossible et comme éparpillé, vous avez quoi faire, vous avez sous la pensée, vous avez build du point ça là que vous avez la victoire sur ton problème. Si quand on est sur la pourquoi le lot, nous sommes capables de rebenga mi pepe nyonso, nous sommes capables de rebenga mi pepe ya gauche droite, ya est sud l'ouest ou l'ouest, afin que victoire récolte na bomo ya mutu moko na pourquoi le lot. Et je le dis, tant nous sommes bazoko exhorter yo, tant nous sommes bazoko édifier yo, tant nous sommes oh my God, tant nous sommes consolés yo, que Dieu a fait quelque chose dans ta vie. Bible la biso, Ézéchiel, est-ce que tu as vu ses os? Abi mokondi na moniango. Abi est-ce que mikou e kozonga la pema? E kozwa bomoy. Abi mokondi. Ouais, ça makamuna yo. Parce que dans toi, tout est possible. Parce que na kati ya vallée, balobi mikoua ndeko. Mikoua wane kufa kala. Cela veut dire que les enfants d'Israël, ils étaient rejetés par Dieu. Et puis, Batounos va dire, Banda Israël, Oyo, Zabaninga Sana Bango, une nouvelle alliance, c'est que Bakota, le Gola Biso, Oto, Kotinandela Yesu, Tozala qui déjà ya Kopona, Tozala qui Mikoua éparpillé. Imagine Ndeko, Mikoua, Oyo, Kufa, ya basieke, Moussoune Zalakate. Nabi ke mutu ya mutu ko umela mutu mukwa ya nzoto ya mutu esquelette ekozwa bata mais ce qui peut umeli panza na mutu apa loboko kenda soki wapi lokole kenda wapi siko nzamba tie Ézéchiel liboso situation impossible alors est-ce que tu vois ces os? Oui. Est-ce que mikwe kozwa vie abi ah papa makambo eza makambo nanga te elekinga niveau eza makambo surnaturel il faut la songa epana yo parce que na naturel eza impossible que mikuwa oh my God mikuwa oyo esali déjà plus de 100 ans na mabele plus de 1000 jours na mabele mikuwa aussi epanzani eza impossible mais papa naza likambo koloba te parce que toi oh my God abi yo moko yebi ndeko situation telemeli yo kobunda nango te situation telemeli yo kobeta mu makofi te koswana na monoko te koswana na makila te kobimisa mbeli lokola Pierre takataki litoyi Yesu abi makambo eza makambo mbeli te ya kokata litoyi tazwi litoyi azongisi my God. Oh my God. So na ki soda wana ngala ko disciple na minute po litoyi ekoi bazwango bazongisi tika moto moko na pokwa lelo nazo ba ke situation zo tambola nango eza difficile o ezali lobby na yo zo ebate makambo lobby na yo yebite mais tika na yebisa na pokwa lelo tozo mema ba prière na biso to mema ba prophétie na biso na pokwa lelo pa na nzambe po yo comme surnaturel il faut to longola ngo na naturel to memyango na ciel to memyango na trône na nzambe wape comme surnaturel Ézéchiel a dit mon Dieu na koki kolobelo côté mais yondo yebi. Amen. Peut-être na ba vie na biso to pesa ba formule auto yebi. Peut-être na ba vie na biso ba scientiste ba koloba na yo la façon to moni makila na yo au train na 30 jours. Façon to moni pema na yo au train na 3 jours.
Façon tomoni mutema na yo aotika na 1 mois. Façon tomoni nzoto mitopone toboki aotika na 2 jours. Ndeko les scientistes peut dire, les médecins, batoyo ba chimiste, ba koloba bata science ba koloba. Mais tikanga na iso na poko lelo, tango nzamba zwaka likambo dossier na maboko, ezalaka ba dossier moko impossible. Ezalaka ba dossier mutako sala te, ezalaka ba dossier mutalobi non. Oyo to tike wana parce que azasu ya biso te. Ndeko soki ba sundula ki na hôpital, so ba sundula na famille, so batala ko lusute. Parce que bayebi ke kokufa lobi tikana yebisa na pokwa lelo zo prophétiser pour na vie na yo parce que nzamba lobi prophesize. Alléluia. Prophétiser sur ta vie. Abi est-ce que vie ozomona situation yo? Est-ce que koko koma normal? Oh my God. Yo no mona kama papa oyebi na bengo nani. Abi OK maintenant na kosala ka munoko na yo. Nzamba osala munoko na pokwa lelo. Dieu va utiliser seulement ta bouche. Dieu va utiliser ta bouche pour fixer les choses de ta vie. Dieu va utiliser ta bouche pour fixer les choses de ta famille. Dieu va utiliser ta bouche pour renverser les hôtels de ta famille. Dieu va utiliser ta bouche pour renverser tout ce qui est le manifesté. Ba o ba bongisa mabe ya famille, ba kanga makambo, ba ndoki bazali, ba oyo ba loba kala butu, o ba koma ba lobiste ya famille, c'est que so ba lobby ni kambo ya famille, ba ngone ba kantaka bazami tout. Tika nzambe lelo utiliser monoko wa moto moko na pokwa lelo a changer makambo na vie na ye au nom de Jésus. Père Aboshaka, écoutez-moi bien. Ézéchiel a dit, mon Dieu, il me dit, fils de l'homme, ces os pourront-ils revivre? J'ai répondu, Seigneur, mon Dieu, ma l'autre, l'Éternel, yomonde oyebi, ce qui lobby nanga, ce qui lobby à peuple oyo, ce qui lobby yamakamba alliance la nenini. Il me dit, prophétise, prophétisez sur ces os. Cela veut dire quoi? Tant autant à la Bible, tu as la nouvelle alliance. Dans la nouvelle alliance, le prophète du temps présent, ce n'est pas seulement à la prédication. On ne se limite pas à la prédication. Mais Dieu nous a menés à l'inspiration. Cela veut dire le Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu, l'Esprit de la nouvelle alliance nous amènera aux profondeurs de la vérité de Dieu. Et lorsque nous allons commencer à prophétiser sur notre vie, parce que cela est la parole de Dieu, parce que là est la vérité, parce que cela c'est la permission que Dieu a donnée à chacune de nous. Et moi je dis à quelqu'un, si Dieu nous a donné la permission de prophétiser, il est derrière la prophétie pour l'amener à l'accomplissement. Il a dit à Ézéchiel, il a dit prophétiser sur ses os. Il dit-les que na kokoti sabango misuni, na kopesa bango poso, na kopesa bango mikuwa, pe na kokoti sa esprit nangai. Oh my God. Yo kama munzamba alobi na Ézéchiel, abi yebisa bango loko liboso, na kopesa bango mikuwa. Oh my God. Na kozongisa bango force ya mikuwa. Na kopesa bango, quand on parle de nerfs c'est autrement un courage, une force. Abi na kopesa bango une force ya mikuwa. Oh my God. Ndeko soki nzoto mutu mikuwa ezate. Mutu wana ko tambula te, mutu wana kozala mal formé, mutu wana kozala je sais pas comment je peux dire déformé. Sans mukuwa mtepesa ka forme ya mutu. Mukuwa owa bengi skelete. Ya mtesala ke mutu azo forme. Ata musuni ezobota na kati likolo, me mukuwa nde mtesala lokola fondement ya kati. Soki mukuwa epoli, soki mukuwa ebebi, moto akotika la mutu te parce que misuni ekopalangana. Et Dieu connaît les secrets ya kotelemisa mutu ya sika. Alors nazo pesa bango mikuwa makasi. Tika nzamba pesa mutu boko mikuwa makasi. Ça veut dire que moi ça me maki na mokuwa. Une forme ya moi si moi ça muta makasi. Une femme azalaka une femme forte parce que abima na mukuwa ya makasi parce que sans mukuwa
moto akotelema te. Balobi Job asimbi ange. Nzamba ange abuki ye kote. Atengami azoko atalobi non. Na otiko te parce que foloba na vie na nga lelo. Na kotiko te po yo fo changer kombo moto moko na pokwa lelo. Tika nzamba changer kombo moto moko na pokwa lelo na kombo na Yesu. Ndeko nzamba lobi na Ezekiel alobi na kopesa mikuwa makasi. Mikuwa oye polaki. Mikuwa oye zangaki forme. Mikuwa oye zangaki éparpillé. Balobi à un moment tango abandi ko prophétiser, mbala moko bruit ebandi ko salema. Il y a un bruit, tanga malam de tangi. Babi, il y a un bruit, mon pépé. Ne connais bien la minute on est dans zolo babo. Et ça mon pépé moko zoling si que zalio. Mon pépé moko nanzam. Nguya nanzambe la puissance du très haut. Et zo zinga yo. So ko za problème à rhumatisme et tika yo na minute. So za problème na kata muku abolobi toboka. Na zo déclarer na pomo rashin tariaba. In the name of Jesus. Banda ko libérer, banda ko recevoir guérison na ya mikuwa. Soki mikuwa no zaka na problème na pokwa le lotang na zo silisa ozo prophétiser la mikuwa na yo mikuwa no zo force ya sika. Mighty God na boba na mutu moko na pokwa lelo mikuwa na yo zo zonga makasi mikuwa na yo zo zonga ya sika mikuwa na yo zo forme. My God ezala bato mosusu na vie na ye na kati na ye mikuwa ekoma deja ya kotoboka. Mighty God. Zamba zamalam. Alobi nazo pesa mikuwa makasi. Yami bala lobi nazo pesa misuni na kata nzoto. Wana deuxième action Zambi. Abib nazo kotisa misuni. Oh mon kaboshaka. Misuni wana ezali l'image ya bonne santé. Misuni wana ezali l'image ya onzamba zoko kanga batru. Omoni squelette ya pamba zoko mone ngoko kima. Mais même si to eza la force, mais soko mone squelette ya pamba oloba te squelette oyo ezanga na mikuwa. Biango nzamba lobi na otiko squelette te nazokota misuni na kata nzoto na yo. Esika babi misuni bakataki, esika misuni balongolaki, esika bato balobi ete oh nzambe ya bombo moto atikali mukuwa ozokonda oyebaka te likambo ozokondela. Tomonaka mutu na vie akoza na problème ezolia na kati. L'image oyo ekolakisa ke mutu aza na problème okomona nzoto nekomi kokonda. Même s'il y a la malnutrition, donc muto aliaka bien te, okomona misuna nzoto na ye komi kokonda. C'est que forme et squelette bani kobima bien que nani akufite. Yango nzamba yebaki importance ya misuni na kati ya forme ya moto moko. Mighty God, na rozonga na 3 éléments autotangaki na 1 Corinthiens 14:3. Mais je vais dire d'abord dire que muta comprendre que na pouvoir a munoko na yo, ozo na pouvoir a pesa mikuwa makasi. Oza na pouvoir koloba misuni na ngai ezonga misuni ya makasi. Ekota na bisika nyonso ezwa forme. Ndeko soko moni mutu azanga musuni. C'est quelque part tozomona ba kweshoko. Ba o baza ba kweshoko bato bano ba konda ba malnutrition. O bazo vivre na ba malnutrition. O bazo vivre na ba situation moko ya pasi ya mabe. Qu'est-ce que nous voyons en eux? Le problème na kati na bango, tokomona misuni na bango ezokauka. Kene na kati na ba hôpital. Na ba pavillon 6 na ba hôpital na ba Congo. O bazo benga hôpital central. Ba o bazo bela maladie ya makila. Lokola ba sida, lokola ba cancer, lokola ba diabète. Et ba to bazo bela ba malade. Oko sentir kati na mutu. Soka talisio. Oh my God. Vous sentez musunya mutuzo konda, musuna mutuzo konda. Azo konde la nini, c'est parce que na kati na ye, qui miezate ya kati na ye, il y a un combat qui se fait. Le diable, les démons de sida, les démons de maladie, bazo prendre place.
ngali ya kutu kotanga ba kombo te na sepana ba ka démon soki ba si place na kata nzoto ya mutu okomona même manifestation makila na ye même ezui microbe même manifestation nzoto misuni na ye ekabana kokonda mais bible lobi na pokwa lelo mutu moko bana ko profiter pona misuni kozonga o balinga baba na ko détruire misuni na yo ba démon bana ko ba teleme na misuni na yo na pokwa lelo misuni na yo zonga na forme malade zo quitter ton corps makila na yo zo forme ya sika ezo sukwa manakati parce que tant nzamba zo tonga ndako elezalaka ya kala te abukaka ya kala ya zo tonga ya sika mikuwa ya sika mighty God pe misuni ya sika ekota na via mutu moko na kombo na Yesu. Ça c'est le troisième action. Deuxième action. Et le troisième action, nzamba lobi prophétise. Oh my God. Babi, il y a eu bruit. Et ça qui d'abord makelele. Wale za ki rassemblement mikuwa. Mikuwa ya nord ezoya. Wale za kota bandundu ezoya. Wale kita kote ya ba chinois ezoya. O mukuwa muwe ese kima na mai kota na ocean. Ekenda kote ya suka kuna. Suki ya Chili, suki wapi. E mikuwa ezoya deko. Mikuwa euti na toutes les areas. Il y a un bruit impossible. Ndeko, ebiso makamuzamba osala makamna vina yo. Esimba mukile ninganaka. Oyo za mututo eza makamwanzambe. Les bruits, ce sont les gens qui voyaient les choses qui se manifestaient. On dit non, ça c'est Dieu. Babi mikuwa yuta qui de part et d'autre eye epesi forme. Misunezo ya kokota makelele. Ndeko, imagine to monaki lisolo ya Lazare. Akufi 4 jours. Même mukuwa na yezonga ki asika. Nzoto na yezonga ki nenga zalaki. Lisu na ye mabele kota te. Abima na nenge wapi to monaki. Il n'y avait pas de déclaration. Eloko moko bungi. Siko yebisanga yi. Mikuwa pe misuni oyo Ezekiel azobenga. Et c'est là qu'il y a 100 ans, il y a 1000 ans, il y a 200 ans. Mikuwa oyo parce que les gens vivaient 400 ans, les gens vivaient 600 ans, les gens vivaient 800 ans. Et puis mikuwa ebane ko uta de part et d'autre. Makelele zoya. Mikuwa zoya. Oui, mais ce qui miracle ensemble, ils ont séparé la vie à mutu moko na pokwa lelo. Et là, ils ont salé mes bruit. Bando qui va comprendre ma cambe salem. Batamite va comprendre qu'il y a quelque chose qui se fait dans la vie à mutu moko. Opa yo zalo zola na radio oyo. Nazo déclaré il y a un bruit qui se fait maintenant dans ta vie. Na ta boshentaria in the name of Jesus Christ. Oh my God. Bible bien te tango nzambe alakisi Ezekiel amoni mikuwe ye amoni misunye ye amoni poso nzambe lobi nazo lakisa bango poso mposo nzambe mutalaki saki alakisi bango poso. Oh my God. Ndeko nzambe a mystique agobi bisa 1000 personnes batola bazala kokana te. Moi différence des alakaka. Ce que moi zolo te moi lisu, ce que moi lisu te moi ninzaka, ce que moi ninzaka te moi loboko, ce que moi loboko te moi lokolo. Forme ya mutu nyonso ezalaka iniquité ata bobota bi na famille moko. Ce que nzamba azo kangisa misuni, azo kangisa mikuwa, azo kangisa ba poso ndeko sans confusion. Dieu peut opérer quelqu'un sans confusion, il n'y a pas de plaie. Nzamba, mystère ya Nzamba est impossible. La prophétie de Dieu est bruit. Nous allons parler de 3. Let me go quick. Parce que lorsque Nzamba tali, à tous les Ézéchiel, Maramine Zangabis, Bazangi esprit, a dit ok, prophétiser sur quoi esprit et kota. Oh my God. A dit prophétiser esprit et kota. Comme ça, bazonga na bomo. Ndeko. Je voulais dire quelque chose. Na pokwa lelo. Nzambo to sambela za nzamba mystique. Tokutaka na makambo. Makambo tokutaka na nango. Ndeko. Omona kata destin. Na kata destin moto. Eza na makambo eza destiné.
to prédestiné. Et ça, ma kambo de okokuta nango, okoluko bundana o changeango forme. Okoluko bunda o bongisango. Mais ce qui nzamba lobaki na Joseph okolega na prison, ako bongisango te, aolekaka na prison. Pour comme si quand nzamba destina qui est. Et ça, ma kamusus okoluko rate nzambe oelekana egoleko te. Eko simbo po mokili baloboza témoignage. Eko simbo po loba que j'ai pris un véritable Dieu. Eko le kanandira na yo pour la sa force ya prophétie na yo. Pour la sa force ya prière na yo. Parce que même Paul a dit mokonzi longo langa kunkyo, longo langa lokoyo. Habite bato akoya tira na yo. Oko biksa bata malade, oko seksa bakufi, oko bonga pour ba malade, ba vendre ba komona, mais kunki wana ekolongwa te. Abi me longo langa demo oya faninga na mukongo habite. Ma grâce te suffit ndeko. Il y a des choses na vie à mutu oko luko échapper. Ah mais il y a un pasteur. Neni ni pe ya lekinzela wana. Tu ne sais pas pourquoi. Ok nzambe pour comme ça mutu na destiné. Il faut les kaba loi ya dessin. Allez kaba loi ya dessin. O balobi mutako ko échapper à zate. Mutako kima zate. Oko bisa malade mais yo moko za malade moko katino ozo ko pati point nzamba otikango. Otikango te po kufa. Otikango po lo bate ko komi nzambe. Po yo bana ko sambela poza na sujet. Moni poza na sujet, fo nzamba tika faiblesse moko na vie ya mutu. Parce que si on a la faiblesse, a comme nzambe, a comme ça. Si on a la faiblesse, si on a la eloko mokote oyo tinda sambe laka. Si on a c'est pourquoi Dieu a yebi biso. A ko lekso na nzela moko meloko malamu. Esprit mosa, my God, mon gars. Nzamba roza esprit na ye. Albi, il a pris son esprit saint. Cela veut dire que lui-même est Dieu. Il est venu habiter en Paul. Bien que Paul a dit na kunki, mais nzamba yebo fanda kati na ye a commis si ye nzambe. A commis si monoko Paul nzambe. Ça veut dire quoi? Tant on t'a prophétisé, bah toi on a été au mafilo, bah toi on a été au ancien blanche, bah toi on a été au mafifi, bah toi on a été au mama Chantal, bah toi on a été au songolo pakala, bah toi zomona nzambe na monoko mutoyo. Tika nzamba za nzamba mutu moko na pokwa lelo. Tika nzamba utiliser mutu moko ndeko. Sozo tala ke ngai na zaka na faiblesse oyo. O mona monene na nzambe te. Loba faiblesse na ngai na pesi yango na yo nzambe. Yo sala na ngai parce que yondo yebi. Amen. Muta yebi eza nzambe. Muto ya yebi c'est Dieu. So muta zanga ki erreur. So muta zangi faiblesse. Awo sambela nini. Yes, nous allons prier pour les autres. Mais il faut dans la sujet na ngamoko. Oui, pour ça que ta namuki na tongo na le binzambete ezangolu na yo. Ezali likambo ya kisiteo. Ya falanga teo. Ezali likambo ya ngolu Oh my God. Nzamba pesi. Tala e makamsusu tali vina yo. Lobia ezali kamangolu. Tala tant de sambela na moni ndeko langa mwasi Gisèle a komi ndeko na zongi na kin pauvre maman na ibiso tata mwasi na biso ba komo ya ki Philomène ala osa na mama yebo ndeko soko to ye to na olinga pondu te o na lamba te po ye pondu na ya ota mafuta te ota mungu te me bilo nous ça permet no kolia na yo me ya ota bongo siko zo lia la force. Si on a la sœur nanga Gisèle, on a ni moi na sola kobote zate, mais tant on y est kotalanga na Angleterre et puis à Zongi, na moni na bana na bi le temps on na zo sambe na moni atie na taliba na misato aboti na lobité. Et ça la makamso za kati na biso po bima, faut za la temps, faut za la temps. Le temps o ya mutu eza temps ya nzambe te. Temps ya mutu Talaka tango mané kokolo zaki na 5 ans, 10 ans. Est-ce que yo maman yeba ke na za kati na libumunanga na ko bimisa ta mwana? Est-ce que yeba ke na kati libumunanga na ko za la ta na période? Ndeko
Et il y a na makambo nzamba sai la kabiso oyo za la katanga mususu na le comité tozo yima yima mais on eno bana mutu moko na pokwa lelo lokola tozo sambela un véritable Dieu aza capable lokola tie esprit na ye présence na ye za kati na biso oko prophétiser makambo na yo ya lobby makambo na yo ya 20 ans makambo na yo ya 10 ans makambo na yo après une semaine banda koloba loba nzambe na lingi na simba boy nzambe ina mona nkembo na yo ndeko atala komi mokolo wana te mais nako yeba ke bolamu na nzambe chaque jour ezo ko manifester tina koma lelo est-ce que rebe ki na ko bimisa mwana na vie est-ce que na yebe ki na ko fata na poto na fani na zoloba ndeko il y a des choses to que no tala ba TV na ba face ya batu tozaki na bana quartier wala mutu moko na kata balabala za TV avant que no tala ngo fo sukula ndeko oh my god otala via lobby yeah otala via lelo otali mokoloso ya obite nzambe na zo prophétiser lobby na ngako za lokola hier te au nom de Jésus mighty God lobby na ngako za lokola mokolele ekite lobby na ngako za lokola lelo te lobby na ngako leka lelo po lobby oyo bombela nga eleki lelo yono bana mutu moko bible lobby tango zo prophétiser et loko liboso po yeba ke ozo ko édifier za kotonga ozo tonga ndenge nzambe azwaki mikuwa azotonga mikuwa ndenge nzambe azwaki mikuwa misuni azotonga yango c'est ça d'abord le mange il y a 3 points il y a prophétie quand la prophétie on parle aux hommes quand tu parles aux hommes première des choses, c'est l'édification. Oza ko édifier yomoko, oza ko édifier pe batu. C'est que na pourquoi lelo prière yo zo sala, ezo édifier yo, ezo édifier famille na yo, ezo édifier bandeko na yo, ezo édifier ministère na yo, ezo édifier misala na yo, ezo édifier ezo tonga mana loboko na moto oyo babengi yo swa mashia, ezo tonga mana loboko na nzamba muma nzamba afani likona nkembo nyoso, ezo tonga mana oyo babengi l'Éternel le tout puissant. Nzambe soka tongi ndaku, bio biete ata mupepe, ata bambo ata bandoki ata ba ekotele mana santé na yo mais ceux qui nzambe mutazo build santé na yo ceux qui nzambe mutazo tonga santé na yo ceux qui nzambe mutafandi na kati na bomo na yo même si ba ye koluka ba lia mikuwa na yo ba lia misuni na yo ba okutana na nzambe abomo tika mutu moko atele mana kombo na Yesu eke bisika zali bandoki yonso ba comprendre bruit oyo ba comprendre qu'il y a un changement qui se fait il y a des opérations qui sont faites. Il y a des... Oh my God. In the name of Jesus Christ. Il y a un opéra au boshekeri ya baba. Ndekolengelo bala pourquoi le lomo to moko comprendre que na vie no bisu kozali opération moko do salema makamwa minene yo salema na esprit na yo ozo kozala édifier. Bosana lobi na yo. Kokanisa makamwa leki lobi na yo te. Banda koloba lo petit mokolo zoya. Loba nzambe na bomoi nanga na zondi maete na kokota na file ya monguna te bato bakoya nzela moko banguna bakoya bakokoya 10 000 à ma gauche 10 000 à ma droite et bakopalangana na nzela sambo au nom de Jésus. Au nom de Jésus de Nazareth. Il faut édifier. Yango moni ndeko ozala problème tanga ba pisom loba luka ba verset malamu bana ko tanga kango bana ko dominer ka pensée na yo bana ko dominer santé na yo bana ko dominer tout esprit ba tendement ya mabe mutakolo ba yo na ko loka yo loba na yete ngasi na lokama po oya fana kati na nga esi afanda oya sanzamba likolo nyoso esi alomona na ko lokama po yeboko afanda azam o aleki bandoki na ba likolo na nyoso. Donc on lokanga te ponza besa lokanga koloka nzambe za lipamboli asa pambolanga déjà et ça peut sangavo koloka ma autrement la mot difficile mais je peux dire que nzambe esi asombanga nzambe sa longolanga na maboko ya batu nzambe sa longolanga na maboko ya mokili nzambe akomisanga citoyen céleste le loko liboso ezali édification
faut édifier motema na yo, prophétiser loba makama malamu ndeko makama beko yoka ngo mingi te yoka makama malamu ozoleka maladi kolinga kote ba doit pesa comme information maladi wana symptôme na ngo sala kaboy so yoki mukusa oyoka mbomo toboki esili ekopanda na mtoto mbimba mutu moko kufana na point kuna mutu moko koloka makambo wana te so mutalinga balobi stop. Moi je sais que toute maladie sur la croix, Jésus a vaincu la maladie. La Bible dit par ses maîtres ici, nous sommes guéris. Les châtiments qui nous donnent la paix tomber sur lui. Ne venez pas de me dire que ceux qui sont malades doivent être kwanza, ceux qui kwanza ngo toboki, et bani mtoto mbimba, et voya mupanzi koto, et mutumoka kufanya na kwa kuna, et te wana ya zaye ngana zanga tozaka unique la mokili. Amen. Ba ici de mi balé bazalaka te. Ba papa blanche mi balé na mokili bazalaka te, ba maman filo mi balé na mokili bazalaka te. Nous sommes uniques. Yo kotika la yo soko zato ke panzambe muta kotika la ko remplacer etala ndeko ale moloto za kwa bazo so bato bazo de quitter. Est-ce que bo kotika la ko zwa mutu lokola ale moloto mais ale moloto unique. Ata mutayo sala koleka ye makambo ebela zo composer mais ya ko sala peka unique na makambo na ye c'est que mutu la mutu za unique na lolenge na ye ya ona bana poko lelo tika mutu moko azala unique na nzela na ye a elongo na nzambe tozala plus que vainqueur ya mi balé balobi exhortation c'est que c'est lui exhorte plutôt, c'est bon, ok. C'est lui qui prophétise, s'exhorte. Asa komi lendi sa yemoko. Asa ko lendi sa pe batu. Ndeko, nalobaka na vie batu mususu, vika yozo leka. Batu susu wazo muna mweza pamba. Mais ezala batu susu wazo muna ke muto yo penza, asa témoignage. Poko leka nzela wana, ezala ba musu basalaka 5 jours apamba na likambo kuta nango akufa. Mais ya leki ndenge nini bulu wana. Ya leki ndenge nini. Ndeko na bana mutu moko atozo le kanzela ya pasi. Molimo na nzambe o nzambe te kati na biso o bana ko exhorter yo. Abana wana ko lendisa yo. Abana ko ozayo mokote. Ozana nzambe abomoy. Komi tungisa te. Soki wana bali. Ekeski mabale silite. Soki wana bote. Eske kobota ndeza kozala kokota lola. To kobota be silite. Soki wana kuna se mutuka. E silite. Parce que le panier circule encore. Tant que nazala bomoy. Nazo komi lendisa. Mape bandaki na kati. Oh my God. My God. My God. Tuzaki na ranger de sang. Ceux qui m'appellent bandé na moto à 100e, ceux qui m'appellent na moto le premier, ceux qui na 10e, na zone ni makiso bandé na droite nanga, na ozala 90e, mais ceux bandé na gauche nanga, na ozala 10e, parce que tant nanga ezali, mukolo nanga ezali, jour nanga ezali, naza patient nazozela, lendi sa motema na yo, loba naza patient, loba nazozela, ate zo umela, mukolo nanga ezali, ate zo umela, nanga ezali, ate zo umela, mais oh my God, jour nanga ezali, oh my God, ata balobi, mokolo ezali bako changer langa. Oh nzambe aboko, mon Dieu, mokolo nanga eza mokolo nanga, oya wana eza mokolo na ye, yango na bito za unique. Moto ndaza unique. Milendisa mayoko moko robo shaka. Ndeko nanga sozo ko milendisa, okomona ba force na kati na yo. Ndoki alokyo na butu, ayo otu na tongo soki kingolo, ola ki ndenge nini. Obanu ko pesa explication. Ndenge na lala kilo ki kingo zo sala pasi yawo. Koto yo soki bandi, eyeti kota gorge, eleki boti, kota litoyi, bimi kota litoyi, kota ner, mutalo, en tout cas, bon siko omeli kizite, osali boite, ok l'explication zo pesa ye, azo luka confirmer na makambo asala ki na butu. Omoni mabe banda komi lendi samana nu yo moko avoye bisabe mutaza pembe na yo
bala ko déclarer na motema na yo zoloba na molimo santo nazo kalenki passe salinga la butu mais nazo ni nzambe oya kelinga nzambo ayebi kingo nanga nzambo ayebi moko eza na kati nzambo ayebi misunyo eza na kati nzambo ayebi poso efani likolo c'est lui qui m'avait dit que na prophétiser ce qui passe eza na mokuwa na lobela mokuwa yokaka ce qui passe eza na mosuni na lobela mosuni akoyoka ce qui eza na poso na yebisa poso akoyoka parce que ce qui nzeta yokaka nzambe nanga comme si monoko na ngai alobi nanga na prophétiser c'est que na sa capacité ya kokota na domaine yonso ya kosimba parce que Dieu m'a dit de prophétiser kopesa information na n'importe qui te mamutu tikala nango muta yeba te yo moko bundi nango soko moni vraiment ça ne va pas tu peux informer Neko ezala makambo susu quand tu donnes l'information muto pesa information quand tu périote oyebi esprit a mutu te oyebi motema mutu te oyebi te mutu wana anviaka ota musu na makambo salaka aza na posa yo kende po ya ko remplacer ana posa yo lia mbasu asakotisa yo mbasu na kata mutema na eme yo nano za mbasu simba ote na kati na yeso koma sanduku na mutema na eme yo na libano za na kotambula ezala bato ebele si baboma bato mususu me bazozela bakufa me bazozela bango bakufa bamoniki bato yango bazopersevere kaka bazokende kaka bazokende moto oyo eza na ebele bazelaka bamona yo kwei surtout mwa ndeko na bafacebook oyo ndeko ezala bato ebele bazozela bia ye na tomoni te bakotia na bafilme ya Facebook ala mingi te ye wana ye il y a des gens on a kata mitema na bango olemba na kolendisama bango moko azo milendisa mpona bandeko abi tika bato baza na pasi bato bakufi na maladi nzambe elendisa bafamile na bango tala ndeko wa juge akufaki na kini papa alendisa mwasi na ebana na ye tala moto boye akufaki tala ndeko na biso mwakufi na Londres alendisa famille na bango tala moto mwakufi na ndeko na kata motema no ozoko milendisa yo moko pe ozoko milendisa bato mosusu longola bato na baprison motema okokonda muto ataka bato na baprison motema okomona musuni na yo kokonda okomona mukuwa na yo bana kosuwa po bato baza na mitema na yo bazoningana soki ezosala pasi soki omoni na Facebook abimi kitoko oyoki motema esui nui mpo nini aza na prison motema soki ye pa yazali amona ye te ayebi te eloko esali yo me lokola moto bomai na motema oyoka motema na moko esui okolekisa photo ya mbango tu vois on voit ça eza bato mosusu basala bato pasi na vie omona omoni photo ndeko olekisa yango tu vois et ça se fait mpo ozomona bi soki olimbisi te soki olongoli na image na yo na motema te obana oyoka pasi soki omoni ye surtout bato abo balinga te bato wana babonga so ayoki na bongi asomi nini atamwi na nini asali nini ayoki bien te lokola bati bien mbeli na motema mais tika lebe na mutu moko na pokwa lelo ndeko bimisa bato exhortaka motema na yo seke milendisamaka yo moko même si okwei milendisa pupula maboko pupula makolo ata bato baseke pa okweyaki so oke na deuxième balabala bakoyeba te continue marche avec Jésus. Oh my God, biologie sa bonté encore là. Et dernière ezali consolation. Consolation na kati na domaine nango spécial ezali domaine ya Saint-Esprit. C'est que l'Esprit de Dieu qui est en nous, c'est le seul qui peut te consoler. Même si tu tikali yo moko. Et ça, bande ko belé baleki na hôpital, o ba pekisi même mobile ya, mwasi ya, bana baya, bandeko, ba camarade ba poussane. Il y a des gens qui ont passé même na bon moment na hôpital. Yé moko na ta ya Covid ki oyo. Mais tellement que molimo santu le consolateur azalaki pembeni azo consoler koleka mwasi na ye, azo consoler koleka mobali na ye, azo consoler koleka bana ndeko, azo kondeko. C'est le domaine du Saint-Esprit. Ndeko tika koloba na prophétie na yo ya suka loba Saint-Esprit
console mon cœur, console ma vie, console ngai, console intelligence nangai, console force nangai, console famille nangai, console nation nangai, console biloko nanga nyonso. C'est que molimo santu na Nzambe azawana pas consoler même ba orphelin, ba kufili ba papa, ba veuve, molimo santu azana domaine wana. Eza domaine na mutute. Mutako yilo mai lobi akozala peta mso asala yene yongote mutako luka pso melo ndaku lobi ta msusu ndaku na beba botoli yango mutako ko pramelo voiture to lobi yimo ke tonga yo ndeka azo vivre zanga mutuka wana nga elamba wana shereti wana beta kina fera nga robu wana nga ndeko mutamokila ko peso na gauche na droite ake tonga a peso na gauche na droite ake beta yo biloko na boseni kombo ake beto pembeni biloko pene ya bien ya pauvre père au moins bato kata bato se pena nzoka batonga ko pena bino ndeka za wana biloko wana eza biso ndeko l'homme a consolé en partie. Mais rôle à Molimo Santu a consolé en totalité. Le Saint-Esprit n'a pas quoi le lo. Et ça, toloba, na souka ya prophétie na yo, okoloba ka loba moko. Le Saint-Esprit, Dieu dans ma vie, console-moi. Prophétiser sur ta vie et loba que le Saint-Esprit a consolé yo. Na pas quoi le lo. Nazonima ezali na bato bazali kolela molimo santu azo console yo soki famille moko tushamaki na liwa molimo santu azo console yo ndeko nanga okozala po ozala kati na patience ozozela eloko moko ezowumela ozokobitula motuna. Qu'est-ce qu'il faut faire? Tant que vous eloko moko tozomona que toute ta vie est bien. Mais ndeko tikanga na ebisa yo, il y a des moments là ngana tongo mutebe zobeto mbang. Il faut que le consolateur okomela ba mai bikolo tomela mai mingi. Nanga mela mai mingi te. Ozoka mai pezo kita po ponini. Mulunge, ozoka moto, ozoka nini. Mais na sia mutema, ozoka elmo mulimo na nzambe zo solala yo. Tu sens il y a une force. Même si moi yebetinga libanda, même si na yoki mulunge, mais quand mulimo santa zolo balelo moko nazoba ndeko mutu moko na mokili awa ko consoler moninga na zate ata ndeko langa propre leona aide lobi na aide lobi kuna na aide na ba tu vois wana kuna ndenge ba tokoma ba ote wana kota na servitude ti yo kota bana mutu mutu ko ba ina ye mais molimo na sambe ako consoler yo ti Paul a le binzambe longolanga kum tu habitais d'été. Ma grâce te suffit. Molimo santa zazo console yo. Attends qui moi charge dans mon Congo. Nima que le boza kananzambe parce que le Saint-Esprit est là. Kota la faiblesse na yote. Kota la malade tumis yote. Kota la mpia kana yote. Kota la faiblesse na yote. Tala nzamba tie molimo na ekati na yo. Nzamba zakati na yo. A commission temple na ye. O zanzambe. Ndeko na pokwa lelo na lito bana ko sambele pa na nzambe. Papa Blanche, l'ancien Blanche, a même besoin de prier pendant 10 à 15 minutes. 10 minutes à prière, parce que tu as 15 minutes. A même besoin de 10 minutes à prière, que au petit sujet, Papa Blanche, au tiki 5 minutes, il va sambela. Et deuxième sujet, il y a consolation. Premier sujet, il y a prophétisation. Il y a prophétiser la vie à mon tour. Puis la famille, la ministère. Et deuxième, il y a consolation. Montonio so abanda koloba que le Saint-Esprit a consolé ministère na ye, famille na ye, banzela na ye, vie na ye, même na confinement peut déconfinement, que le Saint-Esprit continue à consoler quelqu'un. Papa Blanche, voilà, malheureusement pas na yo comme on a prié pendant 10 minutes. Alléluia. Merci. Bien-aimé dans le Seigneur, Oyoki Oyoni Nikolo alobeli yo nanga na pokwa na lelo. Bien-aimé. Alléluia. Oyoki onindi nzamba alobeli yo na pokwa lelo. Bien-aimé, ozali prophète ya vina yo. Olandi lite ya oyo na pokwa oyo. Banda koloba nkolo pona vina yo. Banda ko prophétiser pona libota na yo, pona bomoi na yo, bien-aimé. Ekokokisama po ete nzambe liloba nzambe ekosaka te. Tobondeli na kombo na Yesu Masiya, haleluya. Mokonzi na kokamba.
Yozwa na yo lokumu Nzambe po etuza Nzambe na banzambe. Papa, na ye epai na yo nkolo koprofetize likolo na bomoi na ngai nkolo. Na kombo na yo Yesu Masiya, nabandi koprofetize mpona libota na ngai. Nabandi koprofetize nkolo papa mpona bana na ngai. Bazala bana minene Nzambe eloko moko te ya mabe kokomelaka bango na kombo na Yesu Masiya. Nkolo na profetize likolo na mambo moko na moko na libota na ngai. Oyo bazali na Europe na Afrika Nzambe yozwa konto na bango. Nzambe na lola papa eswa libota na ngai na kombo na Yesu. Nzambe kofungola baporte ezalaki ya kokangama na moko na libota na ngai. Na kombo na Yesu Masiya o Jésus na beleli telema na libota na ngai. Telema na libota na ngai Nzambe. Telema na libota na ngai Nzambe. Papa baoyo basala kate basala. Papa nazali koprofetize. Misala ina na ngai banyese na ngai na kombo na Yesu. Kuna nazindima ete banyese na koya na ndea na ngai na mboka o. Nzambe na luna nazondima na koya. Kuna nazondima na kombo na Yesu Nzambe. Nazali koprofetize. Nazali koprofetize Nzambe. Oh, kuna nafungoli mizembo. Nafungoli mabala kuna banyese na ngai kuna bamezi na ngai. Ezala ouvert na kombo na Yesu Masiya. Oh, Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Nazali koprofetize kuna moka na nga kongo Nzambe. Papa, misala, basibali koluka misala, bazwa misala. Ule kimi ba omba fena kongo, bakombola bakompani Nzambe. Bana na yo bazwa misala. Na kombo na yo Jésus-Christ de Nazareth. Oh, nkolo, renye na mboka ya Kongo. Renye na mboka na nga Kongo Nzambe. Renye na mboka na nga Kongo. Oh, Nzambe. Natongi santé na nga physique na kati ya maloba na yo nilobete tu m'as fait dire oh my God okomisinga ndako na Nzambe okomisinga epai na efandelo na yo okomisinga esika yo api yo Nzambe oza ya kofanda yango nazodeklare je suis une maison de Dieu, je suis une maison de Dieu naza tempelo na molimo santo wapi molimo santo akofanda na yabandi kodeklare mbakambo ya bibira bomo ina na prospérer à tous égards. Au lieu de prospérer mon âme, mon esprit, dans la présence divine, je prospère. Tika ma vie prospère, mon âme prospère, ma santé prospère. Yesu Masiya, nazali kobelela yo, nazali kobelela yo, nazali kobelela yo, Nzambe na nga na lo, nazali kobelela yo, Nzambe na lela, nazali kobelela yo, nazali kobelela yo, nazali kobelela yo, na kombo na yo Jésus-Christ de Nazareth, na kombo na yo Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. In the name of Jesus, na renverser misala kindoki, na renverser misala botel, na renverser misala manda molobo shika mona kabaka, roti mona tebo au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth, na bani ko renverser nyonso ya ko planifier na mambo moko na libeta na nom de Jésus de Nazareth. Na renverser au nom de Jésus de Nazareth, na renverser misala nyonso ya mungumba bani ko planifier na bongo na ngai côté mama côté papa. Au nom puissant de Jésus de Nazareth, misala ba beba. Au nom de Jésus. Bien-aimé, tobandi kobelela molimo na Nzambe, a consoler biso, a consoler mabota na biso. Tobandi kobela molimo na Nzambe, a consoler, a sala lolinga lingi na bomoi na biso. Na kombo na Yesu Masiya, na kombo na Yesu Masiya tobeli molimo.
Consoler ngai, consoler libotalangai, consoler banalangai, consoler bandekolangai bali mikili pana bipai, consoler, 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 consoler Jésus, consoler, consoler, consoler Jésus, consoler Jésus, na kombo na yo Jésus Christ de Nazareth. Oh, grande malamu, consoler ngai, papa na tengi consolation na yo, papa na tengi consolation na yo na basi na ngai, na tengi consolation na yo na libota na ngai, na tengi consolation ko na libota na ngai, na boko na ngai, papa, nazali kosenga, nyose, papa, bakende liboso, bakende liboso na libota na ngai, na kombo na yo Jésus Christ de Nazareth, na kombo na yo Jésus Christ de Nazareth, au nom de Jésus de Nazareth, na kombo na yo Yesu Masia, papa bandeko na nga bakende liboso, bakende na kombo na yo Jésus Christ de Nazareth, papa na yo kobondela mpona mopena na ingi, chante kibayi zabi, rangola yo na vi ya bilanga, rangola mopena na ngai Julien, consoler, consoler moko na moko na consoler bandeko na ngai mingi babungisi bandeko bikilipa na bipai, Nzambe ozali le consolateur, consoler mitema na bango, consoler mitema na bango, consoler bandeko bali na bandeko na baofisi Nzambe, consoler mitema na bango, consoler bandeko bali kozwa swere bali na baofisi kokosokola bango na pasi Nzambe, consoler bango, consoler bango, consoler mitema na bango Jéhovah, vive, consoler mitema na bango, consoler mitema na bango, consoler mitema na bango, na kombo na yo Jésus Christ. Alléluia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Merci. Tobandi koloba na Nzambe. Merci grand Dieu. Alléluia. Tobandi koloba na Nzambe apesa forme. Oyo apesaki forme na mikuwa ekauka. Nzambe apesa forme. Na mabota na biso apesa forme. Na makambo na biso nyonso tokosala na ba projet na biso. Nzambe wana apesa forme. Nzambe wana apesa forme na bomo ya bana na biso. Nzambe wana apesa forme na makati na mabota na biso na nyonso tokosala. Nzambe apesa forme na kombo na Yesu. Père éternel, mon Dieu, oyo salaki na nzela na Ezekiel opesaki forme na mikuwa ekawukaki Nzambe polo pesa forme na makambo na ngai nyonso Nzambe, pesa forme Jésus-Christ de Nazareth mpe oza na bomoi obongwani te, pesa forme na libota na ngai, na baneve na ngai, na baniese na ngai, na bafrere na ngai Nzambe, pesa forme polo Yesu, na bileli pesa forme. Pesa forme Jehovah Jireh, pesa forme kolo na bikamwa, pesa forme kolo na mboka oyo na ngati kolo, pesa forme kolo, pesa forme kolo na pesa forme na Nazareth, pesa forme Jésus, pesa forme Père éternel mon Dieu, pesa forme na nyonso tokosala Nzambe, pesa forme na église na ngai Nzambe, pesa forme na bana na yo oyo bali kosalela yo na solo Jésus na se na moi oyo, pesa forme Jésus-Christ de Nazareth, pesa forme o Jéhovah Jireh, pesa forme le roi des rois, pesa forme éternel de Nzambe, o kolo kaka yo tozali kosalela Nzambe, o kolo na bikamwa kokonzi na nguya, pesa forme kolo na bomoi na ngai, pesa forme na ngai, kosala mpona mwana oyo kolo ezala kansele na renverse yango au nom de Jésus de Nazareth. O nazali kobelela yo, nazali kobelela yo mofeti na recevoir la grâce, recevoir la grâce au nom de Jésus. Nyonso tokondeli na kombo na Yesu obikisa biso tobondeli tolobi merci Seigneur Jésus.
Merci Seigneur Jésus. Tu es manzembo biso nyonso. Yoza malamu. Yoza malamu. Yoza malamu. Yoza malamu. Tikanga ina yemba. Yesu za malamu. Tikanga ina yemba. Yesu zama oyemba yozamalamu. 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 Tikanga ina yemba. Yesu zamalamu. Tikanga ina yemba. Yesu zamalamu. Ndeko nzamba za malamu. Nzamba za malamu. Nazoni mapoko lelo maloba oyo esimba bavina biso. Nebi ke yai bruit makasi, bruit ezo salema makasi. Bruit ezo salama, nezo mona matoi moko ezo sukwama. Ndekolanga bruit ezo salama makasi, bruit. Bruit ezo salama makasi, bruit ezo salama makasi. Bruit ezo salama makasi. Ndekomo waza na problème na pandi. Bruit ezo salama makasi ya pandi na yo. Ozo zo renfort ma chère ya baba. Force mo zo kota kati na yo na pandi à gauche. Moriamba nderia baba force zokota nazo nima ete motomoko oya zoleka na pasi ya motema azana souci likambo moko nzamba o console yo na pokwa lelo tika ete le consolateur azo sika ya oyo zo senga koza na souci te parce que le consolateur esi azu sika bruit zo salema ya makasi bruit ya makasi makelele ezo salema c'est que nzamba osala makambo nzambe so osala makambo makelele za makasi asalaka na silence mais il y a des bruits ya makambo oyo salema ezokana maya boshanda bana Israël nzambe afunguli mai bazoleka bazoyoka bakri ezowita libanda bazoyoka lolenge mopepe ya mai ezoleka mais bango bazoleka na silence ya nzambe mais bruit ezosalema tika bruit oyo échange bavi na biso kobana lelo état ya mutu moko échange état quand je parle d'état c'est que quelque part sur la vie civile bana komona déjà nzambe azokota na mariage soko benki ozaki na nzela malade bana kokota na monde ya guérison monde ya santé bakangaki libumu bana komona koleka ba Samuel bakota na ondima na pokwa lelo bruit oyo ezo continuer ndeko avant là la prophétiser kobanda 0 heure tina 5 heures luka heure moko zwa même 10 à 20 minutes prier prophétiser tanga ba chapitre wana loba nzambe na komi monoko Ézéchiel je prophétise sur ma vie et je le crois que bruit kosala makasi na butwa lelo bruit ya makasi et le monde des ténèbres bakoyeba ke tozobondela Yoshua Mashia nzambe ya solo o aza le même hier aujourd'hui éternellement il s'appelle Je suis tika nzambe apambola biso nyonso na pokwa lelo na kombo na Yesu Kristo amen Amen. Amen. Voilà annonce na biso lelo ezalaki mokolo toyamba bishop Edouard Domvemba azali moko lokola papa yaya na biso na libumu ya na foi na nzela ya pasteur Voua Emmanuel voilà c'est pourquoi a fallait azala na biso longo mais il y a eu accident ya téléphone mais prochainement à cause na biso elongo voilà na pesi merci na moto nyonso tokutani lobi na 15h juste wapi tokoleka kosala journée na biso ya
adoration pe partage pe nazo pesa annonce koloba ete semaine auto so banda toko pesa annonce pour na retour ya église ya salle zala ke ba oyo nyonso bazana Nottingham ba koleka kozwa yango ba o bazana derby toko zana kata ndaku pour na ko prier mokolo ya samedi toko pesa pe na mokolo ya samedi na kata ndaku pe dimanche toko zana derby pour na prière et samedi ekozala journée ya ko prier pour na bandeko nyonso bazana derby. Voilà, Zambia pambola biso tokutani lobi na mongonga ya 15h juste prophétiser avant okota na sommeil profond. Donc okola na yo me 0h 1h 2h ko pe ko lamuka prophétiser loba renverser bakamo nyonso oyo batonga mabe na kata famille na yo renverser parce que nzamba peso monoko prophétisation ya pokwa lelo selon la parole de Dieu et moi je parle oyo ezali ndenge loba nzambe lobi ndenge nzamba pesi maloba na Ezekiel ngape nazo pesa mutu nyonso maloba oyo nzamba pesi ke na pokwa lelo loba soki ezali likambo ekangama loba et nzamba za sima prière na yo et cela sera ekozala bongo pe kokokisama na kombo na Yesu. Nzamba pambola biso pe mokola lundi na 21h tozonga na radio na biso les sons d'alarme. Nzambe a pambola biso. Merci beaucoup na bandeko na biso à Canada pour na don bopesaki Nzambe a pambola bino. Bye bye, see you. Nzamba pambola biso nyonso tokutani mokola lobi na 15h. Nzamba pambola bino nyonso bisika bozali. Merci beaucoup. Merci. Bye bye. Bye bye. Cette émission live où je suis bon maître, mon cœur t'adore. Prends une position qui te convient. See you tomorrow. Thank you so much. Hallelujah.